la vino bande colandia fantastique info kaka na cadre ya ko luka ba recherche pour la vino ko eba légumes nini lia mara mingi na kati ya bandaro na biso na kati ya onje na biso tuzali na moko ya ba mama na biso asala ka bombongo na cadre ya gros business ya zali moteki ako se présenter pe ako isa biso na wenzo ya te kaka eloko nini lia mara mingi mbote mama mbote papa opesi biso kombo na yo kombo na ngai mama ana mama ana oteka ka na wenze nini Maman, a tout l'ingito et balilo, n'a katia moko bandunda ou na rotangela, ou sabiso légume ni, il y a maraming. Ou a libosu zalangozali, pondu, tope fait de manioc, embale zali epina, emisa tu zali matembele, ya quatre zali nga inga et tope ose, ya mitano, ya cinq zali pointe noire, ya motoba, ya six zali ma deux sous tope haricot. Il y a 7, il y a Sambo, ils ont dit écoute écoute au pied Aramante. Il y a 8, ils ont dit Bilolo. Il y a 9, ils ont dit Dongo Dongo topé Gombo. Il y a 10, ils ont dit Fumboa topé Fait de Gazelle. Na bandunda wana nyoso 10 topé Zomi la lingala pona basusu. Ndunda niyo le mara mingi na wenze sikote kaka. Bon papa ngai, mumbo na ngai na sali. 16 ans mumbo na ngai. Na l'expérience na mumbo na ngai. Na tangi sa rabana na nga. Fumba batu mingi penza basepina kana ngoma kasi. Neti point noir eza eloko moko yaka na periode. Batu ba préférer ngoka kana periode des années. Et wabu suki teka kangote eza la kati. Wona mumbongo na nga vuma eloko kuna mune simba mo. Zali legi na matembele penza. Na basse eza ba. Merci beaucoup mama Anne. Don matembele ezali legume ali boso yote kamara mwa mingi. Merci mama Anne. Voilà, tout ce qu'on recherche dans le biso. Tu sais pas, maman, maman, beauté. Beauté, papa. Au petit, ce combo, na yo. On a passé. Au te la na wenzenin. Au te la lem. Maman, na nengi au te la rabandou na ou. Na kata bandou na ou na zotang la ou. Kwe se biso. Nous nani lem ramen. Tu zali nandou na li bosu zali pondu. Tu peux faire des manioc. Embale zali épinard. Emisa zali matembele. Emisa ya quatre zali nga inga et opposé. Ya cinq zali pointe noire. Il y a 6 zali madé sous topé haricot. Il y a 7 zali bite écoute écoute topé amarante. Il y a 8 zali bilolo. Il y a 9 zali dongo dongo topé gombo. Il y a 10 zali fumboa. Na nenge yote ke la na bagonzi yote ke la ka. Et loro nini le mara mingi. Ya matembele. Et bongo bandunda mususu wana. Matembele na mbosu mkonzi. Ah bon? Ah. Na ndeti na tuza par exemple na salon. Ma salon matembele mara mingi. Makasi. Il n'y a pas de problème, Il n'y a pas de problème. Toye pe awa to moni papa na biso azali ko arroser bon moni boki bande ko musu ndenge balobi to kobi pe toye papa na biso poye pa za moloni mbote papa papa bienvenue toye pa na yo po azali moko abaloni pe moko ya bato bande ko balanda ka fantastique fo ba se pare mingi po motiva rapena bato na kosala musala bilanga ko tala yo mobali kitoko ya pembe osala musala ya bilanga pe zo boko la libota kasi papa bienvenue lelo to toye ba na kati ya top 10 ya ba legume o liya mara mingi na vila Kinshasa. Na kotanga ba kongo ba legume e bongo yo lokola moloni okoyi sabiso legume nini o liya mara mingi. Biboso to sana pondu to pe fe de manioko, ya mibale to sana epina, ya misa to sana matembele to pe fe a patate douce, ya minei to ya 4 to sana ngai ngai to pe ozei, ya 5 to sana pointe noire, ya 6 to sana madesu to pe haricot, ya 7 to sana bite kuteku to pe amarante, ya 8 to sana bilolo. Il y a 9 tozana dongo dongo topé gombo, il y a 10 tozana fumboa na lokoto topé fait de gazelle. Na kati ya bandunda wana zomi, ndunda nini lia mara mingi etant que yo molonyo yebi
te kamara mingi na kati ya bilanga. Bah client va préférer Kango par rapport à Balégui Moussou Boyoki et pas à papa bienvenu étant que Moussali Bilanga a ici biso été amarante le guin motobengi amarante tope bit écoute kuna lingala na biso ba congolais yango ndeli mara mingi comme première légume et bon deuxième légume ko zalani ozali na feuille de manioc pondu do se ke pondu pende tu la raté ko pondu tu la raté le loko tu ba client ba koti mais ba jour moté ba jour pondu te pour le reste tigali tigali. Nous sommes tous les amours pour ça, et on est à mon amoussal, tous les amours. Mystique, tu as la légume, il faut un autre. Troisième, et rose à la soutenir. Les amis, matembele. Oui, je veux que la patate mousse. Ok. C'est qu'il y a un peu de maraming. Il y a un peu de maraming. Bande Kobrandi, Boyoki, Nenge, papa bienvenue à l'obi. Abia li bosu zali amarante to pebi te kuteku. Yami balé zali pondu. Yango bosumon na bilili. Makasa ya pondu. Yango yo. Le fait de manioc. Il y a mis ça tout et ils vraiment boyer matembele. Il y a un peu et il na mon troisième position. Donc il y a un de lia mara mingi. Tu as dit kokoba masolo na biso. Merci papa bienvenue. Tu as dit kokoba masolo na biso tout que nous avons des mon susu ndeko na biso ya suka pour appeler sa biso likanisi. Papa ndeko malandi to ye ko zoa boyer vraiment intervenante na biso ya suka à roper sa biso likanisi parmi ba légumes lia mara mingi. Na kotangela ye mbote mama. Mama na biso toni toyeba ba legume ni lema en fait legume ni lema ka mina vila kinchasa ngana rotangela yo yo ne repona legume ali bosu zana ngweza li pondu to pe faire des manioc yabi balé ezali boyé épinard yemi ça zali matembele to pe faire patate douce ya 4 ezali ngai ngai to poser ya 5 ezali pointe noire ya 6 ezali madeso to pe haricot ya 7 ezali bit écoute écoute to pe amarante ya 8 ezali bilolo ya 9 ezali dongo dongo to pe gombo. Il y a 10 ali fumba to pe faire des gazelles kasi yo lokola moteki lokola moto bokola e peuple kinwa pour musalo salo zo bokola kin mobimba o teke la moto moko mosusu na kateke mosusu bongo mabota ezo bokwama pe se biso likanisi ndunda nini lia mara mingi pe na ndenge o teke la ya boso pondu ya mi balé ya mi satu o to bengi bitek to a marante yango do bitek to kwana. Est-ce que comme le PDG va créer va réclamer que matembele zo monter pour anin? Boyoki. Ding balobi donc matembele tu peux faire patate douce yango te gagner parce que presque na intervention bandu na biso nyoso boki ndenge balobi et matembele yango ndezo lia mama kasi donc ezo lia mama kasi et d'ailleurs maman a tué sa biso maman na biso ya suka intervenir si na suka bete net na saison sèche matembele ko mara pas si pétalo pour emona na rasumingité donc parmi la top 10 10 ya balegi. Pour les alliés qui ont dominé la ville à Kinshasa, ils allaient matembele. Bisona bino, tokutani na ba émission, ils allaient courir pour nous recevoir la top 10. Y a ba fruit, galate, bolanango. Donc, bobo, c'est un truc qu'on s'abonne à la chaîne, bino fantastique, info, boutique à Malamu. Tokutani, mbalasima, bye bye.